Vraiment, il y a solo papa Roger, oui, bike, attends, il m'a pe maman Rosalie, Nazali, Koka, moi, Mingi. Pei, les Kambouana, tant qu'on a bandagi, quoi, il y a des gens qui sont en basi, bazalagi, kondimate. Et comme il y a comme on a soigné mon tozali, comme bête à tolo, on a poto, on a zalagi, soldat, et tant qu'on a mon bouton, capitaine, on a tala kaka forme, na ye. Bandeko, soko tali forme, ko, o komona, mata kwe salineti mwasi. Libou mon dire moi c'est azana zemi. Donc so kazali na libou moneti moi c'est azana zemi te azali pe na mata ko esaline te zongi si mate tala e kaka na matama matame saline te ya mwasi ya mwoto zali ko kama wane zali fenomene nini eske batongo bazali na ba secret mongo te zali ko sala ke ba koma neti basi bongo vraiment so ki moto yebi na ata moi secret na bango. Ah mais quand on nous contacte, biso bato ya zoomel mille aye bisa biso eloko nini ezo komisa bango ba koma sima ata ba kombata mosusu soko tali sima neti ya basi bande koko kamwa koko kamwa vraiment nga na moni bato bazali na ba secret et koki kozala pamba te bazali na ba secret po ete moto kende kozala neti mwasi boye. Mata kunyon sotu e komin sokin dengen in te. Vraiment nga la zango kamwa bandeko. La zango kamwa. Po ete. To yebi dengen ba solda ya mobutu dengen ba zalaka ko. Ba zalaka peza bi ngambe mi bali yo zango tala mo bali yo lobi mo bali yeyo. Me depi kaka mobutu akenda. Ba ngonyon sotu ba lobi yo ba kimi a o. To zalaka ba kapiten ba nin ba forme echange. Eh? Mi bali ba komi on diri ba mwa keli ba mwa malade ya kibeka na sima. Ba forme ndenge mwa ya ma wa peza ko kamwa. Ongo tala li mwa mwa bali bo yo mwa komi kolo bazan na zemi yu mi ndenge ni. So ki li mwa mwa nene te tala yinkanga na sima. Ongo mwa na sime zongi neti ya mwasi. Ongo mwa na mwa bali na mwa sika zako ya yo kanisi ete mwa sinde mwa tala zako ya tango kwa koma pembe ni mwa mwa na kaka mandefu. Mais si mana li boso, na li boumou, e sali ka, kaka de ti mwasi bandeko. Après de bango bato ya li boso, bazango ya, bon kende na be eleksyon te, bosa la boyete, eh, bato wana ba kolabo, bino le lo bozango benga bato ba kolabo. Tangu ba kadoko ba bandaka koya. Bana li ba pesa ka bango nzela. E zalanga ba sivilo le lo bozango benga ba kolabo, to e zalanga bino le lo bato bozango mi benga ba kapiten. Bon, quand on a de commis, pèse à titre, on a capitaine, on a capitaine, on colonel, et ça Sony. Sony Pemawa. Bande Kobaboli. Tant que vous avez un solo, Batoyo, Bazali Batomogo, Basiba Meli Mai, Bazango et Belogo Nini Basalate. Bakomine Batomogo, y'a qu'on nous cagabe des ordres de gauche à droite. Bazango nuke sika nini mobulu eko bima po ete bango ba kede ko profite men nene zali wana bandeko babo lingo. Bazali pe bato mongo o basi ba kosi kosi bato na poto ba komprendre position na bango. Pe ba komprendre deja ke ndenge radio zoomel mi. E revele bato bele ba verite na bango. Bisika o babadeko benda ba peple kongole mbongo. Radio zoomel mi le komi ko revele bato bango mongo ba komi ko banga ba moni ete. So ki ba kontinye kaka boye, ba to ba ko kange la bango, ba porte, pe, e sika ya ko zwe la mbongo li suso e ko zalate, pe ba ko niyo kwama. Ba neko, po na to lak sabino ete, ba to ko bazali ba to ya lokuter. Tala ba ki sakata ba ya kinango. Ba kombata ba zango lo banini, e, akman tungula la kisi biso nzela, a la kisi biso nzela. Me, depi ba la kisa bino nzela, ba kombata boni ba si ba kiti na terre. Bino mozo kanisa mogo sakana na bato tombo oza kozwa bato neti bana mike Boye bitenge makambo nyo sultango ele kaka nandenge bono baka ba makambo salaka. Boye bitenge to etidiaka bino. Bato mono bimba lokute, lokuta na lokuta. Babandi kolia nanu bato bambongo na bango ya makambo ya dongo. Basili siko lia bato bambongo na makambo ya madongo ale. Ba gini susu ko liya bato mbongo na makambo ya bakarte. Obo sumba bakarte boye boye. E pi le, e loko e kamisi biso.
bango ba combattant ngo ba komi ko tela na modelo bazali ko tela la vraiment yango te bandeko yango tozali komi tuna ba mi komi sa basi kuna na Londres ou bien dengeni mi bali ba komi ko tela boyeti basi si tu mon kreke se mon bali modelo a teleli est-ce que mon kreke sa za la gandumba kuna na Angleterre te oh ah, puis tu as en Angleterre, puis mi bali ba komi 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 ça na bangone ti basi. Est-ce que mon crin que ça za quand même moi si te kuna. Puis tu es mon mo bali ko, mi bali ba pakola ka ba sukula na moi savon mais oh ya mon crin que c'est modèle la teleli. Té. Yé na moni mon crin que c'est fois la za na chéri na ya mon bali. Voilà pesa tu zolo ba ya solo. Puis tu mon modèle la teleli ko, on dirait pesa. Tango mosusu mon crin que c'est ko ndenga azali wana azalaki na mbanda ko mbanda na ye ya mobali ko ou bien mobali moko alingaka ye sikoyo mobali wana azalaka pe na mobali moko za mobali na ye aleskope mon crin que c'est lokola azalaka mwasi ya mobali wana mon crin que c'est sikoyo ateleli sikoyo mobali wana pe na tembe po ete mobali wana siko alinga pe ye po ete modele mon crin que c'est ateleli te mon crin que c'est fois la azana azana mwasi azana mobali la na Londres un jour mon père sa biso bata zoomel mille raisons tozango lo bayango mi bali mi modele ba ba combattant ba teleli yana ezana ba mi bali mususo ba mi komisa basi tozango lo ba makambo solo e moka mwate bongo mona nganga lobi lobi yo bongo mona ba combattant mususu bongo banda ko mona bango mon modèle ba teleli té wone za modèle ko webi mo si so kanzo tela na tembe po azo telela mbanda ko ba midèle ango siko yango wana o ba mo mo kreke se bazo telela po na botela to ibite so ki mo kreke se ogni sango te bazweli mbanda yango ite azango mi telela na ndenge wana et puis bazango lo baite bango nde bango zala ba fidi ba fitir soldat kuna na Congo ila bolingi mo sasa mboka na biso bendenge ni kenge na ba comportement ni temi ko zo mo na bino to pesa bino mboka lokola Congo jamais wana to koko ndi mayango te ba déclaration ka ngezanga tina papa di sekendi ta malinganga kita na Congo balobi nini o papa di sekendi te akomi kolabo. Il faisait la Kabila corrompre. Ba lobi n'importe quoi. Après Mikolo ya suka wa tomo na ganga bango mongo babaluki o tongo za la sima ya papa Tshisekedi sans position. Eko kamwa. Sans position, bazata na position te. Ndeli tambo mpenza to lobaki te ndenge zali ya bande ko babolingo. Radio Zoumel mil to badi deja ko sala banquette poto yeba. Ba combattant wana. Soki mpenza bazalaka basi to bazalaka mibali po ete ba comportement na bango ekomi suspe bandeko ekomi suspe omomona mobali mobimba ko apakoli na ba verni na misapi ila o apre lobi oye kombata kombata ya wapi he en tout cas yangala tozo yebisa na bino bandeko babolingo bato ya bazali bato ya kolanda te. Ndenge ezali wana peuple congolais nyonso tu ifo kende na nzela ya ba election toboyi o moye moye te nzela ya ba election kaka nde nzela ya mokuse ndenge elobi papa Véron Mwalumba ba nzela ya ba election nde ezali nzela ya mokuse bokoyela bato na bamasola milai milai oyebi tina bakongole bozoyeba te bango bakombata balingi ete makambo oyo ko ya ba opposition umelaka po nini bango balukaka ndenge nini ya kobenda bino bambongo ya kokosaka ba information o bosomba makarte o boyeboye nde sikoyo lokola bakomi kotimbela bango bapiste na bango ekomi kosila ekomi kobunga yango wana tolobi ete bakongole bofungola misu po ete ntango oyo ezali susu ntango basangana na bino te Radio Zoumel 1000 esi eye ezali wana mpona bino soki bango basali mbeba biso tokoloba esika oyo baradio mosusu bakoki koloba te biso tokobanda koloba yango papa Roger napesi yo maloba mama Rosalie kaka ndenge outi koloba
nzela ya election nde ezali nzela ya mukuse ndenge eloba papa Véron Mwalumba ke nzela ya election nde biso ba congolais nyoso tutu kolanda to boyi ba makambo ya ba kombata ba nini po ete na ba nzela ya ba kombata to moni ba aventure mingi ba aventure bele bele oh makambo ya dongo bo pesa ba mbongo ba peuple congolais ba sali ba cotisation nzela mbongo ekenda eyebana te ba yeko ya susu na makambo ba carte oh tubo sumba ba carte pona ba nini oh bo sala boyi ba zoko lukaka ndenge nini ya kolia peuple ba mbongo. Yango ba diaspora congolaise tozali koyebi sabino radio Zoumel 1000 eyeli bino vérité likolo ya mesa bokeba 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 batu oyo ba mesana kana système ya tango ya deuxième république ya kozwaka ba mbongo facilement awa na poto bazo kokate yango na ba créer mo groupe moko boye pona koluka ndenge nini ya kobenda batu ba mbongo ezali kaka ba mitu wana bino boyebi na tango ya deuxième république batu wana ba munisi ba peuple pasi ba yeli susu na poto a bozoko bozoko comprendre te bande ko ba bolingo bino boya ki na poto a bolobi boye a ko ba poto za ki bambunga eza bambuka ya ba demokrasi. Mais comment mundela za ko pesa bino liberté na kati ya demokrasi wana mais mutu mwindu oyo bo uti na ina Kongo kuna a ye a wa komi ko konta bino oko lo ba boyete lo ba boyeko lo ba boyete mais bozana kati ya poto est-ce que bozomo na ngo normal. Bino moko boko zwana nou ten refleksyon te mou lo bame. Bato yo te wuti na bango kuna na Kongo. E pi bango ba kimi ba ye awa. Ole ba tika biso na liberté na biso ba ye wukute la yango na biso. Ba bandi sou sou konza biso. Eske boko tou na bango te. Oko mwona moutou mousou azolo bo wana zala ki kapitel na tango mobutu. Me soko nande li komportema. Ozo mwona kaka ke kuluna ya poto. Ba rezonman moko ptina te. Ba vandi kaka na poto po ndenge tozolo bake. Okazwe pesa meli moutu nyo so tumpo. Akoma na poto yangote. Ba eko sangisa na malala ko pola na malala malamu. Ba sangisi biso siko yo batu ya malamu bazo ye banate. Moutu na mouta ligi kaka komi pesa titre na ndenge na ye. Yo so mwona moutu aye na poto awa. Ebi si bino ke onanga na kinche sa kuna na zalagi boyi kelke pa. No. Ata boyi so kwa yene na poto ako kosa kako. Nazalaka secrétaire na banque. Oh nazalaka nani conseiller ya directeur ya banque. Kaka ba titre ya minene nde ba lukaka. Mais soko fouye ou kende kouta yena ki titre ya ki ba boyi tangu ya deuxième république. Oka azalaki boyi. Mukolo mususu kaka na Allemagne wa garçon moko kaka ndenga lobaka. Oh non ngana zalaki nazalaka conseiller spécial à Saddam Hussein. Ko intimider batu Nzamba pa lobi bon. Lokola aza ko intimider batu kokosa kaka batu pe baye badi kaka te azagi conseiller spécial ya Saddam Hussein. Kaka na ba masolo ya batu ndenga yokaka yokaka. Asoka zo bete ni solo ya Saddam Hussein boye bika ke muto penza azalaki penza conseiller Saddam Hussein. Bande ko babo lingo. Nzamba lobi bon. Non na 9 jours ezalaki pona ye. Chiko yo jour moko kaka. Ebe logo ni ne salaki. Bande ko babo lingo. Kaka mutu moko awutaki kongoko. Mutango ayo ko ya tango aye boye nzoka de mutango aye bakie bande ko babolingo webite zalaki na ville ko o tozo kende kaka boto mona kaka mbala moko gansu na o alinga ki mapenza ko tango alinga ki ma ale nzoka de man chance pe police ya balma azalaki na simana biso amonika model kaka mouvement congolais na sali amoni o mystique pa makangie. Nzoka nde congolais na mona ki deja muto ayebaki ya parti ya Congo a distance azoya. Tant policier bakangi ba policier batuni mikanda ba nini. Muto na pa ayebaki ya niveau Congo ya abi. Ah muto na amoni et abengi pe na kombo na ye. Tant abengi ya kombo ni me moyen a pousa na pe pembe na police ezate te bande ko ba bolingo il fallait zela police si ça entretien na ina muto na tant la ba mikanda police amoni ke non eloko mugo ezagi te tant mususu azagi ka panique pamba boye. Bande ko tant que police va tiquer va kei mbala mo garçon na pc mbuta bindenge ni ba komi ko solola après esli to panzana na biso mko mso de ko kuta na sko na garçon na oyo a mona ki mo ni garçon na mso alo bagay tenga na zaki conseil Saddam Hussein bande ko nzoka nde garçon na ba e bana ki ba zaki ba masa ba ovanda wapi na nkalu ba kuna ba bande ko bimisa zelo na mai ya nini yo o ba olo ba so mai ya makelele. Baba ne kote ke la batuba bazilo na maya makelele zagiso ba kamnyo yoye bazilo.